De place aux allées si qu'on a c'est un zété place on te compte à la si j'aime au cause à l'icoco so vous continuons c'est qu'on t'a qu'un en zambé et même ça va comme ma battu de code sphère lobby même ça va qu'on t'a mis à battu caca et outil pas en zambé vous continuez de place on a la rocabola introduction on a reconnu des côtés côté en déco de sphère à lobby n'a côté pénal la compagnie à la rate pourquoi il faut y élaborer comme ça bino bakoulou tout bon à quoi y'a qu'à la bataille la ligne beaucoup à cocotta. Place liboso ezali ete na koloba boye Israel tango bazalaki kotambola na Kanana bazalaki na mokonzi moko lisusu te tango Josué akufaki mais ya alors bakoma komipona ba bakonzi na ndenge na bango na modele na bango eyai komona na ete bakonzi o batambusaki Israel malamu bazalaki o batambusaki Israel mabe bazalaki mais bango nyonso eske nzambe vraiment asepelaki na bokonzi na bango ezala wana réponse ezali non. Pourquoi non? Parce que na Israël le tango Gédéon akufa ki avant akufa bana Israël ba yako loba ete foka kato remplacer kiti na ye oyo na mwana na ye pendant que ezalaki royaume te ezalaki pe dynastie ezalaki pe empire te oyo ko remplacer kaka mokonzi na mwana te ki eto za komona kana mikolo yo yave un enfant mokombo na ye Abimelek na lobaka na bino likambo bien avant a dirigé qui Israël pour 3 ans mais comment cela qui quitte yango parce que a konza misaki Israël a botolo saki Israël na bapaya comment azalaki mwana ya Bikobo mama na ye azalaki mwana ya Israël te azalaki pe mwasi ya ndumba mwana wana abotamaki Abimeleke sur 20 femmes ya azalaki 70e mwana parmi les 70 bana ya Gédéon tata azalaki na makasi pona kobota 70 bana mwana ota mavanda ki na bokonzi wana avant azwa yango asalisaki réunion epa ya baboki bakote ya ba mama na yeke boya na tokosalisa feti feti ya bana ya Gédéon et puis bino boza makasi boya na mabanga tokoboma bango nyonso et puis ngai kaka natika la comme ça na dirige Israël po bana ya Gédéon so bakufi mwana moko katika li yewana ni mtakosani ako dirige mwana oyo plan na yena ba bakote ya ba mama na esimba ki bana nyonso 68 ya Gédéon tiefu ba tiefu la ki bango bakufa ki mwana o Abimeleke akomaki mokonzi me mwana ntuka Jotan aliaki kwen akimaki akena montagne tala makambo oyo mwana oyo alobaki Jotan boyo kangai bien mwana ntuka alobi na grand frère na ye ki ete mwana ya Bikobo mwana ya Zumba ki e place ope tokomi papa despe kesone na zako repondre yo donc na Congo parce que tozana ata président mopaya ata bapaya bazako dirige mboka donc to continue kaka ko respecte bango parce que mokonzi oyo euti na lola. Oui, juge 19, ezakoloba ete, non, chapitre 3, 19, ezakoloba ete, ezalaki volonté ya nzambe te, po Abimeleke azala wana. Siko kesu ezali, bo konzinyo so bible lobi, e utaka wapi na nzambe tosa yango. Place oyo jota abuwa kela ki ndekone discours oyo alobi, oh Israel, tika na pesa bino histoire oyo. Batu, balukaki, bapo na mokonzi. E puis, jura ko po na mokonzi ekoki, balobi ete nzete ya 20 ye mta kozala mokonzi akei wana nzete mokonzi ndimiki mokonzi yango mesiko tanga mitala bi oh me bino bozo sala bozo kasanga na za zoba eke ngai nzete ya mbila na juu bobuli saka mokonzi na bino boza kana bezo ya ntsamba ya masanga siko bino bozo kasanga na za zoba e valer nanga ezali nini masanga o nga na bimisaka do bolinga na koma mokonzi po ete bozangela ntsamba do valer nanga esila o kibokonzi bino na bolia na bino ah mutu eswa ki bango banyama nyoso babi oke toko pona sikoyo mususu bae ko pona nani nzeta olive babi nzeta olive yo zala nani mokonzi na biso nzeta olive bingai na kino zala mokonzi savana ndimi yango mena mita suka aye komona ete te bino bozo kansanga na zazoba mafuta oyo tango bobuli saka basantu na bino bolambaka makamwe bele bosalaka boyaka kozwa mafuta epai na ngai yo siko boli na koma mokonzi epui tango koma mokonzi nde ngana zala susu na valer te na perdre mafuta na ngai o bomolinga na zazoba kibokonzi na bino bolia na bino ludia kweno ah nansu tokotya mokonzi makama bakonzi yango pasto ntokota baye komona ete te biso tomoni tika ete yo nzeta nzube ozala mokonzi na biso nzeta nzube atali abi oke sava boya kokoma nini
Nyaza mkonzi ya bino. Nzeta nzuba wela kikite wana avanda ki. Me kondisyon ntela iba mwayangoyo. Sa baba nale lebo buli singa mkonzi te. Me bino nyoso bozana seya mafuangi nangana seya. Ombraj nangana oboye bete nga nazali nzete ya nzube. Tina makasa nangana banzube na banzube. Kondisyon ya liboso na zako tela bino. Ko buje te. O buje tsubu, tsubu banzube eko tuku tayo. De plaso jota alobi na wakyo. O oh, Israel bo poni mkonzi ya banzube. Parce que boponiye boye ba condition ya banzube koma ekozalaka. Bref, bozui amilek ko mokonzila bino akozala wana na banzube. Banzube wana explication spirituelle en ngai ko loba ete na 3 ans. Israel ba konza misaki bango na ndenge moko sakate ba bouger kote bazana ba yemayele. Bazonga kote ils avaient des problèmes. Ya londe ko desve kote wana nga na ye na ngambu na yo d'abord. Avana zonga na ngambu mususu. Est-ce que parce que Bible le bete bo condition se outi na lola ya solo e outi na lola réponse ezali na mokanda ya nzambe si je ne me trompe pas na juge 3:19 ou bien 19:3 quelque part de là eza ko confirmer ete oui ba konzi bazali ba yana kiti ya kibokonzi sans autorité ya nzambe mais que ce ezali siko est-ce que contradiction te ekoti awa ete bo konzinyon se foko to sa yango. Plaso yongana keinano epaya papa Roger Kashama. Yo docteur na biso ya poko alelo ye bisa biso. Bible pona nini eza koloba ete bo konzinyon se ko uta kana nzambe eke toto sa yango. Pona nini pe ba verse biblique nyoso na pesi bino ti na titre. Na titre chapitre 3:1 eza koloba ete respecte mo konzi ya mboka. Eza pe koloba ete na mokanda ya Romain 13:1-7. Bo konzi nyonso, autorite nyonso ke uta kana nzambe. Eske awa, ndeko desu ya uti kutuna yango. Bino bandeko bo sosola, bo ye pisa biso. Bo konzi nyonso ke uta kana nzambe, efuto toto sa yango. Avu ndeko papa Roger Kashama. Merci papa na biso za mwana. Na banza, verse upesi biso, soko kititi na katre, romona, zwa paragraf nana biso, le magistrat est serviteur de Dieu. Le magistrat est serviteur de Dieu. Il y a un nom, il y a un verbe être et le verbe servir. Donc, magistrat azali autorité. Alobi azali moana azali mosaleli yanzambe. Pour comprendre ce que tangi version nyo surtout mobimba. De comprendre autorité nini oyo bazo lobela na kati ya Bible ezali autorité oyo muto babenge autorité oyo azo salela nzambe azali autorité oyo akosala musala na ye na ndenge elongo bani na ndenge parole de Dieu ezo osenga mutaza soki muto asala ki mbeba bakokatela ye mbano na ye soki muto asala ki malamu azo pe raison na ye. Donc on comprend que ce qu'on m'a dit sous entre deux ou trois, on comprend que na trois je crois autorité oyo bazoloba ba autorité au magistrat wana azali magistrat oyo azalaka établi aza établi pour na cause oyo ezali ya mabé, c'est-à-dire que ye akata makambu oyo ezali bakambo salami ya mabe ao kata soki bato ao sala malamu na bato ba magistrat wana ba kozala na musala te musala ozala te. Donc okozonga sikoyo epa ya chef na bino oyo aza na mboka Hippolyte Kanambe okokomprendre ke na makambo wana eske ye azali serviteur de Dieu. Ce qui se passe à este akangi matoyi akangi misu akangi munoko eske azali kosalela oyo aza kosala musala nzambe okomprendre ke te. Donc pourquoi on le mubatu balo bake autorité wana et où t'es pas ensemble? C'est faux ça. Mais na bisika wana kaka na Matthieu 22:21 ezali koloba César. Rendez à César ce qui est à César. Juge pelobi na 21:25 respecté mokonzi. Siko awa oza komona te même juge César yepe azalaki susu difficile sino ke ba continuons na ta ya kolo su bazalaki pe kutu ko katsa ba mitu sino ke nkolo yeso yemo ko tanga bota maki na Bethléem da Juda to moni place Hérode akasa ibana ba mitu c'est que il n'était jamais un bon chef. Mais pourquoi biloko oyo même na Nouveau Testament baza koloba ete autorité o eye pa na nzambe parce yo zali kolobe la ba juge est-ce que oyiko koniata mukewana papa tango batie juge magistrat
ezali une façon relaxa autorité. Donc c'est à dire que magistrat ba tie kaka magistrat ba koko tia président ba koko tia penin. Mais c'est pour montrer l'autorité nini ezali wana eza établi. Autorité nini. Donc c'est pour montrer l'autorité seulement. Ba tie magistrat kota la comme magistrat, ça pouvait être aussi un président, ça pouvait aussi être un PDG. Ça pouvait aussi être donc ozali kolobela mo ozali kolobela donc mo kambi cela na répondre yo ozokende bangu na répondre yo rendre à César ce qui est à César. Ba disciple va poser qui Jésus question wana pourquoi parce que Jésus azala ki mutu oyo azali kolola phénomène pa na bango, c'est-à-dire il voulait comprendre tout de Dieu awe a expliquer bango nyon surtout. C'est-à-dire, n'est-ce pas que tu as pas coupé, et ça m'a fait, toi, et ça m'a l'âme. Alors, il rendre à César ce qui est à César. C'est-à-dire, pas coupé, et ça m'a établi, et ça m'a institution, et ça m'a fait la constitution en Boka. Donc, mon tout fort, tu as pas coupé, mais ça l'est en Boka, baba, ton abanda, couba, ça la boue, pour battre, baba, ça la misa, la kat en Boka. Yangwana basengi, mon tout a fout en pas. Mais, ce qui m'a fait foutre en côté, il y a un lobby rendre à César ce qui est à César parce que César a zagina bo conduit et zali à Seawa yé mouta sala institution na yé et zali institution en Zambete. Donc il faut foutre pas coup ce que zali l'okozo bo mamoutouté au moni. Donc ça dit que autorité o ezali bien établi et zali autorité ya Nzambe o yon Zambé a te moutou na yé et que moutouan a zo sali la Nzambé la ndenge Nzambé zo pese ba directive. Donc personne de biso o yon tokolo ba autorité ou te pa na yé. Merci. Donc l'inkolo ba yete par constitution de fo koto sa mo konzi te wana oke koke kote moussous na pesa gyo exemple ya César ya rendre César ce qui est à César. Oui constitution César a aussi les la institution ya mboka ya mokinyo ya se. Oui, constitution. Na institution na ye. Oui. Ko ezali supérieur. Kasi yango na lobi donc eliko loba ete soki mboka ezali na constitution na yango ki e mibeko ya mboka, ki e bible ya mboka yango wana, eliko loba ke sur base de cette constitution, Jésus-Christ aza ko recommander biso bana mokili. Toto saba konzi ya mboka. Ben sikoyo constitution oyo eux ils allaient établir na batu ba parlementaire nyo so ba vandi na opposition na pouvoir ba le but ça est la boue mais pouvoir oyo bino bokozala nango moni mokonzi oyo aza o respecter constitution te yo ko loba mokonzi wana aza na lignée ya Nzambe aza mokonzi oyo azali autorité bien donc soki mokonzi azali na peso exemple moko limbi sanga papa za mwana na peso exemple moko mususu na koyebisa yo omoni Moïse azala ki prophète ya munene aza musala na Nzambe ya munene. Moïse a même bana Israël. Moïse va faire ça qui est baloba qui na yete le beta une fois au Romona au Yerusalem. Il a bêté deux fois. Moïse a zalaki puni à mona qui bokonza Nzambe te. Au Romananga isiko yo nini? Pourquoi zalaki na azoki punition wa? Merci. Namoni baba kamwe bele oza kolobela awa c'est très prophétique. Comme ça mbangu okay. Mbangu na place okato zali ni ataka kawana toko zonge leo parce que tomboli makambe kitoko ya munene o toko lobela. Na Moïse ndenge abuka ki constitution Nzambe et puis afuta ki penalty nango sino ke bo continue pe e boto la maki parce que tozali na place ba konzi awa. Est-ce que papa Mawabi aussi liko landa parce que ndeko awa nayo na mama kwa la batu boza ba prophétesse na ba prophète du jour. Ndeko papa Mawabi a vous l'antenne. Ah, na yoki me na komona ti to zako bako prolonger ba discussion to zako afin koyeko la peut-être mais na moni bomoto ele ti mingi trop to soko to li to sala penza to sali sabatu sali sa muninga na yo or kozala bolingo na yo moko oza na bolingo na ndeko yo mosusu soki ozali yo moto okoki komona paye na lisu ya muntu moko muntu mosusu oyo ya yo moko oza komona yango te ezali mabe yango wana eza kopesa biso ba merci merci papa Mawabi. Donc, on a mbangu na ndeko mise avant tout songe la mama kwa la po a éclaircir un peu concernant autorité nyonse ou te pa na Nzambe pourquoi mama kwa la ya ko to saka ba konzinyonse ya mboka.